Tandis que Fally aza ko honorer mboka na biso. Fally alokwa léopard. Ozala amoureux ya foot, ozala amoureux ya foot, elokwa ingénieur Andy Kewu. Ani amoureux ya foot, c'est mais quand même tant léopard ebeta tout na rata. Léopard ngoye ke combien o? S'imposer osala biso théâtre, yo osala biso théâtre na musique, osala biso théâtre. Te soyons des réalistes. Nayebi te ba abonné na biso ya la grande découverte. Bino bomona ka biso toloba mabe. Bino boya non to solola. C'est le ya kobeta ni na concert. Fally Ipupa azaki frère na yo. Même ata ce que c'est le yo oza muta nani? Po yo oza rancune na batu nyonso c'est le yo. Likambo nini tomona pe wenge ebetaki yo yaki ata te. Héritier kutu mwana moke abetaki ata na stade. Yo ozalaki wapi? To baninga bazobeta. Ata invité d'honneur, bon, obeta te, hein. Ata wenge e reconnaître yo ozalaki animateur ya Wera, babengi ata invité d'honneur. Babengi yo pe te. Yo ozoluka Frisel. Héros ya Frisel, héros oyo oluka Frisel. Ezala nano na raison mobulu. Nde mbula ezobeta awa na Kinshasa Frisel d'abord nansi ba raison déjà ekei. Lelo na minisa na amona Fally Ipupa te, amona mwana mboka. Drapeau mboka nde etelema. Yaya totikaka na musique bolingi boboma biso. Football esimba te. Tokemaka mosusu na bona mukamate mukende ezosimba te. Totikala ata na musique ekoma longola biso ba stress bolingi nini? Ouais, bien bomona kombo ya stade de Martyrs oyo baokoma ngo kaka lelo na bakiti mpo na Fally quoi. Eh, ezalaka nango te bino bomona ndenge bazokoma ngo quoi. Stade de Martyrs en kiti quoi. Ouais. Mbala liboso quoi. Bino bomona ndenge stade bazobongisa yango, tozo retourner yango na bakiti mosusu ezangaki mpe bazotia. Bino bozomona. Installation déjà installée, installée à Mabe, à la baille ici. Nous avons pelouse tout awa batu tout bakovanda awa bazobongisa déjà pelouse mpona bato bava bavanda. Bino moi j'espère que bozomona. Na babonné tout ya la grande découverte télévision na biki boza wana nombre nombre na ba poste ya écran na bino po bolanda Berry Mabia la bouche de la presse congolaise quand to mesana en tout cas tant aura toujours si à l'actualité botika la bongote botika bitikete on sera là pour vous servir en tout cas merci na abonné na tout bateau bola ça de quoi vous êtes capable bo kota bo s'abonner bo commenter bo partager et surtout bo aimer en tout cas et prouver biso ke bolingaka biso moi ya mingi parce que tout ça la bino musala oyo esenga ke tozalazala toujours ensemble car nina loba na annonce na nga na pesa déjà na peseli bino déjà début annonce na nga déjà que lelo tozolobela likambo ya Celeo Scram. Celeo Scram enfin concert annulé. Tomoni pena papa na biso bourgmestre Kalama na bi eh eh bourgmestre Kalama warrior. Mais avant tout cela, la PC nous déjà annonce d'abord que dédicace ba tutu ou balinga Berry Mabia la bouche de la presse congolaise en tout cas bozawana bato bolinga nga pe linga bino tellement ya mingi parce que bo apprécier nga bato bolinga nga te moi je ne vous aime pas aussi parce qu'on se connaît pas du tout. Alors je dis un grand merci hein, je salue maman Nadège depuis États-Unis, Prince Mulato hein, maman Betty Mulato, toute la famille Mulato na linga bino mwa mingi derrière la caméra na moni Watara hein, musimbi trépied ma kasi azarazara wana ataka moto alamuka na ndako mine 6 heures alongwe changu okoti biso ata centre ville tokokotelema bongo te en tout cas umela wata derrière la caméra je te salue ingénieur Andy Keou hein, mon conseiller privé mon ami de tous les temps de tous les jours donc tozaza wana bato tout bokota je salue toute ma famille la famille Magangu nalingaka bino mwa mingi bino mo boyebi dimasa bolingo yango je te salue hein, papi Voama papi Voama ya bamvwama depuis Allemagne Lulendo Mavinga mon vieux lobo obengaki nga oyebisi nga mabiala mabiala ozorana te je suis là c'est que yo nyonso otanga su te mpo nga naza na nga mon vieux napesi yo mbote depuis Hollande bato tu oyo ya nga Europe Asie Océanie Amérique tozalazala wana bokota nano bokota masolo ebele eza ya kosola kaka ndenge nalobaki na début annonce na nga en fait c'est le scram concert annulé c'est le scram concert annulé ba raison oyo bourgmestre apesi biso eza raison moko eza bien fondée parce que alobi bien étant congolais bourgmestre alobi te ke po bato y a des gens oyo baoloba o Fally abeti ye 12 non bourgmestre atali nanu la paix au Congo Fally na baninga ba lelo Fally aza oka léopard silence quand léopard joue c'est ça quand léopard joue il faut silence ezala total. Léopard c'est Fally Ipupa. Moi je ne suis pas warrior, je ne suis pas qui que ça soit. Moi je suis juste amoureuse de la bonne musique, je le dis bien. Quand tu joues bien ta musique, en tout cas nga noza fan na ope no vanda na kiti na lobelo. Tango osala biso musala bien, en tout cas nga no fanda na lobela o. Tozomona lelo bato baza kohonore biso na musique, baFally Ipupa, baHéritier Watanabe bakomi kohonore biso. Robin okobeta concert na Angola, okoma oyemba nzembo aFally. Sikoyo wana yango oyesa biso nini? Ndenge nde kobeta bongo, répertoire na yo ezalaki incomplet to likambo nini? Omoni ke vous n'arrivez pas, tandis que Fally aza kohonore mboka na biso. Fally alokwa léopard. Ozala amoureux ya foot, ozala amoureux ya foot, elokwa ingénieur andi keu aani amoureux ya foot te, mais quand même, tant léopard eyebeta, tunaka ata léopard ngo eke combien o atuna ata bon RDC ebeta na nani o. Bon, ata otuna teke léopard eyeke combien, ata ata RDC yango ebeta na banani, okocomprendre ke aza na ye amoureux ya foot te. Mais ntango mboka ezobeta, eningisaka tous les quatre coins. Nga, moi, je connais les gens oyo kutu eh nga bale eh pardon, bale nalinga yango te, mais quand léopard joue, mutu to atikaka tuna: ah, RDC tobeta na banani? Alati nano mpo eloka Fally Ipupa. Quand Fally Ipupa aobeta musique na ye, il joue sa musique, eloko ya léopard nde ebeta. Donc tout le monde doit être silencieux, il doit rester silence parce que Fally Ipupa joue. Bomoni nde tookende yango, tokende yango bongo, tosola yango bongo. Donc bokɔta nanu, bocommenter, bopartager, boaimer. Merci na bato oyo namonaki avant, bato bacommentaki na analyse na nga mambasele oyo, bato oyo bacommentaki mpe na négativité etaka baavis na bino, parce que bapropos etenir nga eta mpe ka bapropos na bino. Biso tolobela deux personnes qui essaient le scram et puis Fally. Aujourd'hui, j'étais choqué le matin avant na yosala émission na plateau na biso, namoni clip ya Fally Ipupa na c'est le scram, baclip akala. Je me suis dit: ah, bazalaki quand même baami Fally Ipupa na Celeo Scram clip na bi. Bon, baleka, bapasa mpe peut-être babon moment ensemble. Maintenant, qu'est-ce qui vous pique? Ok, eza ke bokota rando. Tomoni kutu eh, barando oyo ya Werrason na JB Mpiana. Rando ya Werrason na JB Mpiana ezalaki ya bafan, ba mais okotikala jamais koyoka mpenza JB oyo bawera eloko te. Wera na au contraire, okotikala jamais koyoka mpe Wera oyebake JB eloko te. JB ezalaki ya bafan, bafan. Donc tokende no malembe. Toyebi ke na rando ya Wera na rando ya JB ezalaki bapapa baresponsable nde mpenza bitumba. Nga na Wenge, nga na eh, Maison Mère, BCBG, bagarre pene ebimi mpona bafani. Lelo boye Fally na Fally obunda, abunda na nani? Fani na nani yango otema mpena boye adebatre mpe babundi mpe makofi mpenza. Bato baye te, nga nalobela Fally te, nga nalobela Renteli, yango tobundi. Non, non, moi je le dis, même sele osika mokoko olobaka te, nga mpe na obeta stade tosoutenir yo. Tomoni Héritier Watanabe ye wana alaki biso déjà le 25 décembre. Oui, même l'état ye moko, ntango nano ata Héritier officiellement ke no osenga te, l'état ye moko comprend ke te le 27 wana événement moko boye. C'est comme Fally. Fally Ipupa, il a annoncé le, 20, le 29 novembre depuis l'année passée. Ane koannonce yango. Quand yo sele yo scam, ozalaki même pas na idée ya koya osala concert, ozalaki même pas na passé même karaoké, même ata batie déjà musique babengango ba playback, tu n'avais même pas ces idées là. Ozeli Fally asali baaffiche na ye, asali ba... même quand Fally faisait ses publicités na debi ke aobeta le 29 octobre, otiaki mpe libaya te. Pourquoi avoir un rancœur ntina niveau oyo? Ata olingi obima, toyebi na biso okoma na yo chroniqueur, on le sait, et puis toyamba yo sikoyo étant camarade na biso chroniqueur. C'est le scram. Soki mpe obi te, bacamarade na nga, nasali nzembo moko, boya bosunga nga, toya boya bosunga nga. Robin oye wana ake ebete na Angola kuna, esimbi te. Nani alobeli ye? Mpo toyebi Robin na moto générique. Robin abeta so mwa de générique aekanga mokusa nzoto. Nga mpe na oke concert na Angola, ntango producteur aza kobenga yo ke ya kobeta concert, si tu sais ke na répertoire noza musique obeta te, yebise pa producteur: pesanga ata nasala su nayemba lisusu. Mais quand tu acceptes neti Robin mpe na concert okende obeta na Angola, répertoire wana ngo oyemba nini? Tokobina miso na miso e ah, lelo ebanda du début jusqu'à la fin monotonie. Yo mpena oza no artiste ya monotonie na monotonie, rythme moko, générique ezalaka moko. Mwa oyo ebimaki awa, boobina binabina awa, eyokani nango mpe te. Ça prouve que tout le monde n'est pas appelé à être leader. C'est le oscam feko ozana na makolo ya Werrason. C'est le oscam alokola Kabuya. Kabuya oyo azalaki animateur aFally Ipupa. Kabuya kotelengana ti otika ozala leader te. Tout le monde n'est pas appelé à être leader. Eya na bato babengama bazala na nsima baleader, ozwa succès na nsima leader. Bino Bina file mpe oyaki toyambi yo musique no okoti polémique kami te do bato oyo abenga baza baleader eza bafabrigas eya baheritier watanabe eya bafali pupa babengana baza baleader. Fabrigas aya leader, abimisi bana, ye nde leader. Mais sele yo scram barobino mundibu boyaki bato no fo bozala nao na wenge, boyaki no bato bobima ngulungulu te, bozwa nao na wenge, bozala nao na sa makolo ya Werrason. Toloba monoko nini mpo bocomprendre ke tolingaka bino me bosala eloko ya bien? Toloba ndenge nini? Tokomi na koloba na lingala mpo na français, bafrançais bakocomprendre tobi te. Tosauve po ne jamais trahi le Congo, ne jamais trahi nos musiciens. Toloba na lingala mpo mondele tia luka traduction ezwa ye temps. Na français mondele akozwa traduction mbango, akocomprendre ke biso tolingi bino kosala mosala. Biso tokomi koimpose bino mosala se toyebi ke na po tobetaka kayu, c'est pas un problème. So omoni koponi na yo bajide te mulopo wapi bango bapona osala mpona bao bakayu, oza mpe yo moko te, bamise boza ebele, bapona bao bakayu ebele. Wenge baye kobeta musique a na 25 ans na bango ya réconciliation. So tobi totanga baoyo bayembaka ti lelo, eza kaka na baka JB na Wera. So tobi lelo baa na bato nyonso abetaki concert ya Wenge wana, bato mpena baa na marché ti lelo baosila te, eza JB na Wera. Misusu wana babeta bango bakayu na bango, mais ntango occasion epesami, boya bosangana, baye malgré bavoix comme na ya mikolo, mais quand même on sent ke bayaki bamusicien, bapesi le meilleur na bango. C'est lelo likambo nini na biso? Bourgmestre wana botika, bourgmestre aza corrompu. Non, na Congo toza déjà abus ya makambo ebele. Na Est bato bazobomana, na Bandundu kuna mpe ezoyinda. Donc na mboka oyo tokokana kaka te guerre guerre, pays contre pays, musicien contre musicien, parce que ce que vous êtes en train de chercher là eza makila bato etanga. Donc ekozala scandale. Bourgmestre comprendre ke ekozala scandale soki atiki na sele yo na Fali babeta jour moko. Toyoki mpe bawario babi bakezwa imka parking na bango. Félicitation na bango, moi je vous encourage, parce que c'est le oyo oh, c'est du théâtre. C'est le yo maintenant os'impose, osala biso théâtre, yo osala biso théâtre na musique, osala biso théâtre te. Soyons des réalistes. Nayebi te baboni na biso ya la grande découverte, bino bomonaka biso tolobaka mabe, bino boya nano tosolola. C'est le yo akobeta nini na concert? Bino mono bosola, parce que namoni déjà répertoire ya Fali, abeta 20 nzembo. Lobaki il s'est fait fatiguer, peut-être akodiminuer, mais ana 20 chansons oyo eza programmé. 20 chansons no kutu babi ebandi na année 2001 te, bandi soki 20 chansons azwi ka album abanda 2000 soki 5 soki 6. Aza mpe na bainvité na ye, bacérémonie ebele koleka, abengisi mpe bayoutubers, abengisi bachroniqueuse, abengisi batiktokese, abengisi mpe na bainvité na ye oyo esalaka. Oui, so tobidi tanga Fali mpena abeti de 10 heures à 22 heures, oui, ça pourra aller. Siko sele yo bana Wenge oyo bayoki soki Wenge ezosoutenir yo, bakosa bango yo banga Wenge eza bafani. Namoni kutu moninga Fali Ipupa, baninga na bino bamusicien babi Fali Ipupa, félicitation na yo, le 29 octobre biso nyonso tokotondisa stade. Mais sele yo, yo ata baninga na yo ya Wenge namoni ata moto asaleli yo video te ya likambo yango nini? Boni kotingama succès ya déjà oyo succès pene eyebi ngai nalingi yo te. Neti sele yo musique pene eloba na yo, sele yo scam, tika ngai bwana distance ya molai eya lokola yo oza na kintsuka, musique eya na ntango e botambola nzela moko te, boa distance. Concentre ta vie. Fali Ipupa, il était ton frère. Bon, nayebi te, nakokota profondeur te, bobebanela nini mpo na nini, ce n'est pas intéressant, parce que biso tolobela oka actualité eyelaka biso nde yango tolobelaka. Fali Ipupa azalaki frère na yo, même ata siko sele yo, yo oza moto ya nani mpo yo oza ranki na bato nyonso? Sele yo likambo nini? Tomona mpe Wenge ebetaki, yo oyaki ata te. Héritier kutu mwana moke abetaki ata na stade, yo ozalaki wapi? To baninga bazobeta, ata invité d'honneur, bon, obeta te. Ata Wenge e reconnaître yo, ozalaki animateur awera, babengo ata invité d'honneur, babengi yo mpe te. Boni kosamba mwana bato ya moke? Yo ndenge ozala, ata ozalaki camarade ya Fali, yo oza mokolo na ye. Naomoya mpe koloba mpe bato baloba nini? Yo oza warrior, okotela nani? Fali Ipupa et tout. Moi, je ne suis ni pour Fali, ni pour Celeo, mais Celeo, tika théâtre. Si tu veux être musicien, kota studio, orchestre, non. Imaginez. Babonné na biso boye nano. Vous imaginez un peu. Celeo, il s'est dit, oh, beta concert. Boto la bateau. Ana bureau te. Ye moko na akeluka bourgmestre. Après tout, tozala na bato. Fally Ipupa atraita makambo ya stade sans pour autant aza na kini parce que alaki na bureau. Musicien ndeni azanga bureau? Musicien oza mpena bamusicien te. Oloko baoyo bosali bango rep na le panier wana, soki oloko te bango wapi boye bosali répétition. Musicien azanga bureau, musicien aza na porte parole mpe te. Musicien ye mo porte parole. Imagine, oh, travailler na orchestre. Merci Wata Wata na derrière la caméra asouffle nga déjà que oh oh oh, travailler na orchestre ya Patrick Beckham. Tala niveau mwana moke bongo yo ozosala na orchestre, ozo travailler na orchestre na ye mpe bino badanseuse wana, bamusicien na Patrick Beckham, topesi orchestre. Yo Fally, sele yo obeta nini? Patrick Beckham tio yo opesi mpenza orchestre wana, aobeta nini? Opesaka mpoza vie na yo. Bon, toyebi na biso ke Patrick Beckham ozalaka no nini na nini, parce que osoutenira ye mpe Fally, oloba mpe bato basoutenir concert ya Fally. Sikoyo yo moko Patrick Beckham yango mpe, ntango opesi sele yo bamusicien, ide na yo eza ndenge nini? Sele yo oyemba nini? Botune na vie, toboyi te. Bato boyoloba nini? Bopesa sele yo ba bonne chance. Ngai nazwi ba bonne chance ya Fally, napesi sele yo. Toke na imka, ngai nazwi ba bonne chance ya Fally, tope yango sele yo. Bino moko ata, ata bino moko mpe eh, bato oyo bolinga bosoutenir sele yo, bino moko botala nanu. Il va jouer quoi? Qu'est-ce qu'il va jouer comme la musique? Biso mpe tondimi na biso oke ebeta na imka, mpo imka eza annulé. Mais yo liko oza têtu, oba oke ebeta soki na 7e rue, soki na 14e rue, olobi obeta ciel ouvert kaka boye na 14e rue. Koyemba nzembo awenge te, toboyi koyemba nzembo oyo oyeka apesa yo cri te. Luka nanu cri na yo moko. Sikoyo tozala bato okoyemba mpe oyo boyemba na Fally to nini? Mpo banzembo oyo yo obeta, okota sisi, osalaki mpe ezaka boza na Fally. Eloko nyonso eza de génération en génération. Namoni yo kuna na bavideo ya TikTok, ozokebisa soki, comment il s'appelle encore, okebisa ye kanga mbanga nanga na moninga te. Ntango azalaka na succès, ozalaka na succès te à l'époque. Nga nalingaka moto abeta passé te, nga alingaka présent na futur. À l'époque tu étais Celeo Scram, à ce certain moment Fally. Bondimaka mpe moninga, mwana moninga honore mboka. Abeti na stade, afongoli match ya soki bacamerounais, soki banani boye. Bilikitani mpe abeta. O oh, papa, likambo nini botingama la passé boye? Bata ndeni bavivaka na passé. Même Bible epekisi so to raisonner ba événement passé. Bible epekisi biso, ebi ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Bible eboyi. Mais bino boza kaka so Fally asali boye, inteli mpe asalaka yango. Fally alobi akoretourne stade, JB mpe abeta kati, Wera mpe abeta kati. O oh, papa, ye nde alobi akoretourne stade, bapropos etenir ye. Siko bino ezoswa bino na nini? Bapropos etenir Fally Ipupa, alobi ke akoretourne stade, bino ezoswa bino na nini? Qu'il pleuve ou qu'il neige, alobi même na mbula, alobi kuna ata bino boye te, tata na ye na mama ne baoya concert. Bino ezoswa bino na nini? Topesi ba bonne chance. Fally atondisa Bercy. Est ce que boyebi kende na bato balonga kini bake Bercy, bake etala concert? Est ce que boyebi yango? Sikoyo à combien plus forte raison bato yango mpe balonga bamboka na bango, baya mpe concert. Topropulse mwana moninga, apesi nano don na stade oyo. Wenge oyo te kobeta na stade, Wenge epesi bakiti te, Wenge epesaki yango te. Mais Fally mpo bapesi don na stade soki 5000 chaise apesi, non, 5000 te, 50 000, 30 000 déjà eyeba tie, apesi 50 000 chaise. Bino olinga moto honore mboka nani amoni te na mwana mboka. Nabeta Bercy plein, mais mboka na nga eza na besoin soutien. Naya na soutenir mboka na nga, totombola ekolo. Sikoyo yo moto ya imka, kiti nini otya na imka? Tovandaka na mabanga na imka mpe réseau ke luka basoutenir yo. Africell, réseau kuta Africell ezalaka mpasi, nga alinga yango te. Ne réseau yo ke luka moninga aluki Vodacom. Vodacom eya pour Fally, midi une classe donc braliment pour Fally. Yo ozoluka Africell, ero Africell, ero oyo oluka Africell ezala nano na réseau mobulu nde mbula ezobeta kaka na Kinshasa. Africell daba nansi ba réseau deja ekei, fo toluka yango, totema likolo ya banzete, tobelela. Omaka nyonso osala eza bien te. Tu n'as pas assez de conseiller oyo bakofanda mpena boye, batya yo moral ke vie tika tika mpe stade wana. Même imka so bato akotaki ata 10, eya bato bacontre Fally, mais fan te. Fally sele oza na fan te. Bato oyo basoutenir yo eza bagaulois, je le dis bien, eza bagaulois nde eh, biso Wenge tosoutenir sele yo. So otali na sa Wenge ya bagaulois, sele yo oza fan te. Mais Fally aza na ba millions de fans. Nde naloba eza yango te ke nakota Fally te, naomona Fally lokola léopard parce que nga azalaka amoureuse ya football. Naomona ye lokola léopard na temps oyo. Naomona ye lokola léopard parce que léopard nde ebeta. Nga nakoki kumisa pe ya baninga esimba te. Nga ata nafandaka na Angola, léopard ezobeta na Angola, nakosoutenir ka léopard. Ata na na kati ya Angola, nga kaka na léopard na nga. C'est comme Fally Ipupa. Toyembaka banzembo ba musicien ba mindele, ah, toyeba même signification nango te, tokanga na ba miso, makambo kutu baloba comprendre te. Mais mwana mboka asala ba album na ye, ayemba banzembo ne, ayemba pa lingala. Fally aza seul musicien oyo asali ke lingala ekota na ba mboka ebele. Fally seul musicien oyo soki osala na mutu aza na mboka moko neti ba Togo, ba Haïti, ah non, tu es dans le pays de Fally Ipupa. Boni boye ko bon sang. Bato non, tu es dans le pays de Fally Ipupa, lingala ekota drapeau na biso ekota po Fally amema. Featuring tout Fally ndeko sana ba étranger drapeau ya RDC. Oyo bino no bokomi te nga pona nga ezaka entre vous les musiciens bosololaka te, ah, moninga niveau oyo okomeli osalaka ndenge nini? Apesa yo kati so omoni kati wana esimba te, bena na yo eloko asele yo makambo otuna kotuna Fally sele no na mwana ke okenda kotuna Fally ke Fally masa osalaka nini, Fally apesi yo nini, okoka na yo te ndokoma ofinga ye. Bena na nzoto na yo, à chacun son étoile, à chacun sa saison. En tout cas, ba abonné à la grande découverte, c'est le Oscar concert annulé. C'est le concert annulé. D'ailleurs, pe billet, c'est le billet, c'est comme, ah, c'est le aventurier, c'est. Bon, limite, ça, non, non, bon, limite, ça. Billet était comme un rap. Wata, yo, so, ebe, c'est billet, c'est le yoso, te kama. Toke, que la, ça, non, so, mata, 20 billets. Siko, yebi, ça, non, o, o, cabine, yo, to, o, ko, so, no, bato, fele. Yebi, ça, nga. Bato pe ba kombo na poto bafuti ba billet na bango, ba aventurier. Yango bato poto mbongo esala bango mutu pasi. Malila poto edokisa bango mitu. Osokoli na bango bibembe ti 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 nzambe asungi yo, ozwi mwa soki 300 euros na, po même bato bazalaka na ba Europe wana, ba salaire na bango, bon, nzambe, bolimbisa ngai, nayebi ke ba diaspora boza awa. Soki moto aza na Europe ayoki ya salaire ne mawa te, nga na okamwa. Nga na okamwa. Osala mosala pasi, obimaka na soki hiver ndenge ezobanda awa, obimi na sama lilie. Oke mosala mosusu otelemi. 9 heures du temps, 10 heures du temps, misusu kutu 16 heures du temps na journée. Ozwi mwa mbongo ndambo, oyo osunga moto okasela yo scam, ata yo moko, ata yo moko. Famille na yo soki oyoki bongo, oyo famille okoyino. Pe bato basala makambo na bato bakenda poto na mbongo ya famille. Bato basala makambo eza bato bakenda poto na mbongo ya famille, asungaka famille te, mais asunga moto okasela yo. Boza na kati ya envoûtement, vous êtes perdu. Tomoni RTNC. C'est Fally Ipupa déplacer RTNC, a déplacer Mami Lela. Mami Lela bini bloqué. Ta niveau. Po Mami Lela na minza na amona Fally Ipupa te, amona mwana mboka. Drapeau mboka nde etelema. Ya ya totikaka kaka na musique, bolingi boboma biso. Football esimba te. Toke makambo mosusu na bona mukamate mukende, ezosimba te. Totikala ata na musique ekoma longola biso ba stress, bolingi nini? Qu'est-ce que vous voulez? En tout cas, merci na abonné na biso ya la grande découverte. Bato oyo bamonaki ba soutenir Fally Ipupa aza mwana mboka. Tolongwa nanu kinga na wario, nga na na, tomona nde drapeau ya mboka etelema. Bato pe oyo bamona le 25 décembre bako soutenir Héritier Watanabe, drapeau ka ya mboka. Soki pe musicien mosusu abinga pe na kobeta stade, en tout cas drapeau mboka, mais ko contrer moninga nde mabe. Sana musique na yo, sele yo soki omonaki te, nga na kobeta na nga le 25 novembre mais na stade, toko soutenir yo. Mais kosala eloko ba biso tomonaki ozolinga ndo obundisa moninga, c'est pas bien. Siko Aigle, Fally, yo pena sele yo pena omoninga moto obundisa Fally ya ya. Faut que nota pa Fabregas ngeke simba. Omoni bakangela motema, bobengi tina gouverneur de la ville. Kobo bloc cadenas, orola esika Beda Chour azalaka. Esika Eric Mandala azalaka. Bino ozomona ba warrior mikate. Beda Chour aza esika Eric Mandala aza. Mais vous avez un problème. Esika ba billet bato ba ba organisation et ba 10 000 billets pe kaba. Vous avez un problème? Bo soutenir ye kaka, bo kasoni te. Bo soutenir. En tout cas, merci. Bato nyonso balandi biso, eza juste analyse oyo tosala lobi samedi. En tout cas, wata edenga émission na nga ekota lelo po lobi samedi histoire eza kaka ya Fally Ipupa ya concert na ye. Bomona ke bachaîne presque okozala wana, bien ke baboyi caméra ekota mpo producteur adépenser mbongo na ye, aza na mposa atyango moto ya liboso, mais batelefone ekozala quand même, badirect ekoleka. Toyebi ke na chaîne na biso mpe badirect ekoleka. Bozala scotché, bos'abonner, boappuyer na cloche ya notification, parce que bozwa du début intégralité nango na batelefone. Bomesana na biso kaka bongo na image, parce que baboyi caméra. Bomesana biso na image oyo ekobima wana. Merci beaucoup na baabonnés tout ya La Grande Découverte Télévision. Merci na bato tout oyo balandi nga, merci na bato oyo bacommenter, merci na oyo mpe bopartage. En tout cas, bopartage émission oyo, ekende, epropulse, tosoutenir kaka mwana mboka. Bokota Gaulois, kota Spiritus, kota onga Fabrigas, onga Bina File, onga Robin, onga nani. Tosoutenir musicien ya mboka nde tomonaka baétranger, surtout banigérien. Soki Davido ana événement moko, oyoka bango tout mobilisé, bazwi barangando na bango, batie pembe, mais baza no mobilisé, basoutenir no mwana mboka, eloko esalama bien. Merci beaucoup, on se retrouve déjà prochainement. Merci beaucoup.